Voilà, mbote na bandeko nyonso bazali kolanda biso mokolo ya lelo ya jeudi 29 septembre 2022 na kati ya Bosolo na politique officielle émission tango miso biso na bino tozalaka na communication directe pour que boye effectivement maema koleka na kati ya mboka na biso République démocratique du Congo yango toko senga merci na ba bazui biso pour l'instant déjà tozali en direct sur Facebook Bosolo na politique officielle. Nous vous disons merci beaucoup na ndenge penza bozali kolanda biso. Nous disons aussi merci na ba ebanso ba kozwa biso na nzela ya YouTube bino ba bozwa mi surtout na mikili ya bapaya bozwaka toujours occasion à kotala émission na bino Bosolo na politique pour boye effectivement réalité vraiment il y a République démocratique du Congo sur tous les plans économique, social, éducation, financière, politique, na religion, tout ce nabino. Merci beaucoup. Merci aussi na bayo banso ba kota la biso na ba commune so esika bozali na ville province ya Kinshasa, tout ce nabino. Merci beaucoup peto tombeli bino mokolo molamu tokozwa penza lelo masolo na biso mama ya masolo s'il faut dire parce que nous avons deux parties dans cette émission. La première partie toko ya mbandeko moko oya epe na ba ide na ye aye na ba initiative na ye ali moko ya bakambi na kati ya Alliance des Congolais progressistes ACP parti cher au gouverneur de la ville Jean Tiningo Bila elongo na ye toko beta pe masolo ebele penza parce que ali victime ya mwa makambo ebele ayoki pasi tellement edeki na motema lobite na ya nzela ya Bosolo po toloba penza Bosolo toloba pena vérité to panza pena nteke yango o tango nyonso ba kokosa makambo lelo na ko dévoiler à la face du monde qui suis-je Trosola naye yango avant tout na présenter bino mwana mboko toali na kati ya plateau na biso tokozwana no basango oyo ekwei na mokolo kino alobi pe mokolo ya lelo toyeba penza mainini makoleka na kati ya mboka na biso. RDC processus électoral, allons à l'essentiel. Eric Tsenga, porte-parole de l'ECC. Matadi, les stationnements des véhicules de gros tonnage sur le pont Pozo, un danger permanent pour cet ouvrage. Test Covid-19, la CAGE dénonce la tracasserie des services du ministère de la Santé à l'aéroport d'Enjili. Bukavu, inauguration à l'hôpital de Panzi du bloc opératoire pour la chirurgie mini-invasive. Théodore Ngoy, il y a une plainte qui a été portée par Vidier qui a donné lieu à l'ouverture d'un dossier. Rutshuru, pas de cours pour des milliers d'enfants depuis une semaine à la suite des villes mortes. Kalemi, inauguration du centre hospitalier de la police financé par la MONUSCO. Beni, des fausses pièces d'identité à la base de la tension entre la société civile et la police. Rutshuru, 7 blessés lors de manifestations contre la MONUSCO à Nyamilima. RDC, une centaine de militaires rwandais signalés à Libenge. Élection 2023, Denis Kadima rassure Rita Bola de l'organisation de l'enrôlement des électeurs à Kwamount. Incendie des ateliers de meubles, Ngobila promet de faire rapport au gouvernement central pour une assistance aux sinistrés. Voilà tout pour les informations du jour, très chers téléspectateurs. Je l'ai dit tout à l'heure. Que toali na mwana mboka moko na kati ya plateau na biso oyo nde tokosola na ye pour la première partie ya émission na biso et puis la deuxième partie tokozwa bandeko penza bakoya mibale na kati ya plateau na biso moko ya union sacrée moko pe ya nouvel élan pour que toyeba penza actualité politique moto na moto apesa analyse na ye par rapport ya ba regroupement politique na bango yango wana toko bandana no maso na biso lelo na mwana mboka Maiko Birindwa Moshagalusa oazali vice président fédéral ya ACP Alliance des Congolais progressistes ya Okatanga parti cher ya Jean Tiningo Bila mwana mboka Mike Birindwa boye malamu na kati ya Bosolo télévision. Merci makasi Mamelo. Mwana mboka Birindwa bato bakotala babi oh c'est vrai alati ba chemise ya pembe ekoti langi ya pembe na efiji mopanzi ya ACP otolobi parti cher Argentine Ngobila mais na début ya Mamelo alobi ah mwana mboka ali victime ya makambo ebele na kati ya République na biso yebisa biso nani toyebi to yeli biso liboke moko efo ebima pena na etando eke po motonyo so amona
arrivé na yo na kati ya Bosolo télévision et ali concrètement ni. Merci makasi Mamelo. Lelo yo toye naye expressément pona ko dénoncer makambo ya mabe ezolobama na kombo ya ngai personnellement. Nazali congolais d'abord mutu oyo constitution na biso elobi soki eloko lobami na ndenge ya mabe oyo babengi diffamation ba imputation de dommageable il faut ko dénoncer eloko oyo na yeli lelo ya bandeko oyo balingi ko aider mokonzi ya mboka te Fachi Beton bazali ko luka bakwesa ba oyo bazoluka ba accompagner président de la République. Présence nangai ezali suite ya vidéo oyo ezo circuler na ba réseaux sociaux na kombo nangai. Voilà présence nangai. To tiango vidéo ko circuler na ba réseaux sociaux oyo penza yali na kombo na yo mwana mboka yebisa biso nanu. Moto nyonso akulanda lobi oh babirindwa basekwe lisusu to lolenge kanya aki kombo bato nyonso bayokaka na tango ya Mobutu birindwa basekwe birindwa ngo aiya Katanga aiya Sud Kivu aiya Rwanda to ali wapi nakobanda ko expliquer mukie aki koko na yo birindwa wa sangwe kenda na kati ya RDC nakobanda ko expliquer kaka nde boyebi kombo ya birindwa eza kombo oyo ya sikate epa na ngai eza kombo ya este ya République ya démocratique ya Congo biso tozali ba peuple oyo babengi ba peuple bashi tozali ba bantu bazo se retrouver na ba parti ebele ya République démocratique du Congo na este biso bashi tozali pe ba bantu ngai birindwa Mushagalusa Mike nazali mwana ya Birindwa Mushengezi Constantin. Birindwa Mushengezi Constantin wana nazokene na arbre généalogique ndenge tobengaka na lopoto pour batu ba comprendre. Birindwa Mushengezi Constantin qui est mon père a comme père Mushengezi Casimir. Mushengezi Casimir a comme père Chirano. Chirano a comme père Chiraongwera. Kombo ane ko sonner ma bé. Ezaba kombo na biso. Ezaba kombo na biso. Tolingaka ngo bongo. Tolingaka ngo bongo Mamelo. Tango na komi na Chiraongwera. Chiraongwera azali oyo mokonzi monene ya peuple bashi. Nakoloba population congolaise oyo bazali na capitale oyo bazali na ba province oyo bayebi histoire ya peuple chi Chiraongwera tant to komi na niveau ya Chiraongwera c'est lui yenda zali l'arbre là où on trouve tokokuta arbre généalogique officiel ya bashi bokomona ata bokoti na oyo babengaka Google ba moteur de recherche beaucoup de ba publication ebele et salama na peuple bashi na ba publication wana vous allez trouver Chiraongwera ye azali moko yo abundisa ba envahisseur o bazaki koya kokota po bazo mabele na biso na este ya mboka donc biso muto alobi biloko na kombo nanga ake mabe makasi ake libana tokolanda ye nazali oyo azana makila ya souche oyo ekoti na dynastie ya peuple Chi na bandi na Birindwa Mushengezi oyo azali papa na ngai papa na ye azali Birindwa Mushengezi Casimir Mushengezi Casimir azana papa oyo babengi Chirano azana papa oyo babengi Chiraongwera biso tozali na makila souche ya peuple Chi biso donc ngai oyo ba benga bamushi bashi bazoyoka bako comprendre et puis ba comprendre mamuni nazoloba tozali nazali mushi te oyo balokoti pembeni gauche droite te naza na lignée royale mushi ya mélange te naza na lignée oyo wuti na Chiraongwera papa na ngai
azali pour comprendre que tozo luka to bebisa image ya président de la République. Mais oya kotanga ba peuple congolais ngayo nazali peuple congolais ya sûr maman na ngai kombo na ye batu papa kabasele généreuse. Vous comprenez que na Kasai. Place nini oyo ekobimisa ngai nazala Rwandais. D'ailleurs, biso ba peuple congolais toza na problème na Rwandais te. Biso toza ba tutotangi. Toza na problème na oyo bengami système oyo ba Rwandais moko batie en complicité ndenge toyebi na ba congolais misusu oyo bazalaki malveillant. Le peuple congolais, le peuple rwandais, être peuple rwandais n'est pas d'abord un crime. Toza ba o batangi, mais système rwandais bâti en place, il y a gouvernement rwandais en place, ndetoko boya. Voilà. Moi mboka Mike Birindwa. Toti kana no bandeko to ali na bango ba kota la biso pour l'instant. Batala na no bililio yo ndeko mosusu asala ki contre yo. Comme ça, tu zonga penza, s'il faut faire un démenti, s'il faut expliquer à la population que Malobo de quoi lati béré à vert, à tie drapeau na biso na kingo, et ali a solote, yonde oko sala, yonde oko se justifier na kati ya plateau. Tozwana no, ba bilili wana ibongo tozonga na plateau. Merci. Bonjour, bonjour, peuple congolais, c'est Roger le combattant makile ya Congo. Oyo azali na makile ya Congo congolais, le ko na Fachi Beton. Mon président Félix Tshisekedi Tshilombo naza ko pesa yo information. Balobi même na musika tozo contrôler ba infiltrer, même na musika tozo contrôler ba tuwa mabe. Ezali na Rwanda moko comme na Mike Birindwa Mushagalusa. Mike Birindwa Mushagalusa azali ko kotsa ba arme. Azali ko kotsa on dirait azana agence ya fret ndoko rien. Azo kotsa ba arme, azo sala ba pagaille, azo sala ba bavire, azo sala ba n'importe quoi, azo kotsa ba arme, po ba sala rébellion ya batu pona batu na bango ya katakatanga. Ba arme na ezo kote wapi? Kote ya Mukambo, kote ya Mukambo, kote ya Rivonia na Lubumbashi. Azana complicité na ba autorité mususu moko, azana kati ya auditorat oya biso. Azana complicité lisusu na kati ya services spéciaux commandant ya Lubumbashi. Services spéciaux commandant ya Lubumbashi, il faut osala effort ou soit yo yebi ou soit osala sembla. Mais azana complicité na mutu moko na kati ya services spéciaux. Président Fachi yebisa ilunga akangela biso Birindwa Mushagalusa Rwandais oyo aliko sala rébellion à côté de Minduki la kati ya vilaki la kati ya Lubumbashi pour basala katakatanga, mais avec Fachi et Olekate. Donc plus rien ne sera comme avant. Ma kambo na solo bango Alfonso le Gaulois imambo Buka Sajansi o imambo na solo ba Roger le combattant na imambo oyo. Donc blague exate président Fachi Fugola Misu, Ozali fraise information, Birindwa, Mushagalusa, Mike, un Rwandais, Ozo Kota ba arme, côté à Mukambo, côté à Rivonia. Roger le combattant. Mais voilà, merci beaucoup Félix Kalambay. Mike Birindwa, Totikolanda, Lolenge Mwana Mboka, Walobia yi combattant ya makelele, Roger le combattant. Na mikili ya poto esiko ya zwami lolengo asali penza bilili ayoki abangi motote, il s'adresse directement au chef de l'État, azui photo na yo atie na mopandi, bazui kombo na yo ba komi kutu na gras pour dire que akobanga iloko te. C'est sûr, aina ba preuve na makambo ya koloba. To éviter yondo ko contredire yes il faut contredire. Mais Mike Birindwa na ebite ngape na ebite soki mwana mboka Roger akomona bien te moto ya monene boy na kati ya Rwanda na ebite na seki vraiment moi morphologie pe la kisite oyi mokuse oyi mwa mbinga mwa libumu ngonde ya bakasa yango bimisite na seki makasi biso to koli na Kisasa ngai na koli na Kisasa na ke Lubumbashi pona ko sala ba étude na ngai universitaire. Na tangi na université ya Lubumbashi, bao eba kolanda ngai baebi na silisi na sciences économiques et de gestion.
lelo kaka na université ya Lubumbashi nasali lisusu droit morphologie oyo eza ya ba Rwandais. Moi mélange peut-être tata ya ngambo mama ya awa olandi mingi mamelo nauti koloba olandi baluba yaka nango te nauti ko expliquer généalogique na biso. Vous allez comprendre que mélange ezalité nazali oyo ya souche oyo ya bashi ya souche et puis na makomami nazali na ba extrait ya ba publication ya bato ebele oyo ba publia sur population ya biso bashi bokomona kombo ya arrière grand-parent nanga Chiraongwera. Mais comment vous expliquez toutes ces accusations? Quelqu'un qui vous appelle Rwandais alobi wali moto yo importaka ba minduki pona bokendo ko sala rébellion na kati ya bakatakatanga. Finalement vous parlez de Mushi yeleo katanga. Ça trouble aussi l'intelligence des gens, hein? Et là kotoko senga mamelo président de la République a fongola miso. Les réseaux sociaux et belé ba komi ko utiliser yango pona ba avantage na bango mais ba ole ba pesa information ba komi ko désinformer président de la République. Ngai nazali oyo babengi Birindo Mushagalusa Mike Mukambami na province ya Okatanga na cadre ya Alliance des Congolais Progressistes ACP. Vision Nabiso oyo président Jantini Ngobila Mbaka Achie ezali poto accompagner président de la République. Lelo jeunesse katangaise bayebi que je suis un leader. Je suis un leader qui a été visé pour décourager ngai basali réputation mais ekolekati. Président Fachi aza mayele makasi. Azali mayele makasi parce que aza mutu oya tangi pe azana bakambi pembeni naye batanga. Moto oyo asali ba vidéo oyo na kombo na ngai akomina no kombo na nga mabe. Birindwa ekomamaka na UT. Birinda eza WA. Abakisi Mushangalusa. Mushangalusa ezalaka te na kombo na ngai ezaka Galusa. Okay. Moto oyo aza ya mayele tango kopesa information luko eba moto wana azali nani. Soit disant les combattants ndenga mibengi monsieur Roger na banzi fo azonga na kelasi. Soit tebisa biso place ya tanga. Pour mutu lelo soki ba pesi yo information ata yo mamelo zawana journaliste nyonso ayebi wa bengaka filtrage. Il faut qu'on filtre information. Au filtrer information soit au kiti na banquette. Ozana droit wana. Ozana droit ya ko diffuser n'importe quoi te et surtout ozo s'adresser na président de la République. Musala oyo et salamaki na niveau ya province ya Okatanga na auditorat supérieur na vandi na ndaku na moni mandat de perquisition. Ministère de l'Intérieur, ANR, l'auditorat militaire et les services spéciaux. Papa, tozana information au memaka minduki. Na lobby, ok. Bosala musala na bino. Tokoza minduki ba yebisi biso eza na ba plafond na yo awa. Alobi wana agence ya fret mais on rien nango te. Malam. Roger alobi. Basali musala, basalaki musala na bango kitoko. Ato babengi na lopoto Dui. Dui eza soko beti munduki o etikala kawana. Bamonaki yango epananga te. Pour le respect de la loi, nazo féliciter l'auditeur supérieur oyo abengami na kombo ya Lita Goro asalaki musala na ye bato atindaki se place basalaki musala et rapport ezali l'auditoire. Mais Roger parle de complicité avec le service social spéciaux plutôt. Effectivement, vous allez comprendre que bato oyo bazana mayelete bakanisaka ketango ozui ofuindu mutu na français ataba magistrat tant bazo instruire dossier. Il y a ce qu'on appelle, on instruit à charge ou à décharge. Et ça te pour yo refunda mutu, nde faut pas pesa yo raison. Mingi ezalaka mutu asala problème akimela rambango na maboko ya ba konzi o tala o ya salingai. Auditorat supérieur, ce qui est dans auditorat bongo ministre intérieur. Ce qui est auditorat ministre intérieur te bongo ANR ezalaki wana. Donc ba o nyonso wana ngala kolobake aza
bato oyo bazalaki na mayele kaka ki bamona ke mutu oyo akangami lokuta na bango ekende. Mais président de la République azan a besoin d'information. Maintenant là il s'est adressé directement à président de la République. Voilà nga pena ko s'adresser siko na président. Est-ce qu'il y a ba preuve d'abord pour donner des informations pareilles? Eloko ya makasi yangwana. Nga pena ko s'adresser na président de la République. Président de la République ozali Mokambi pe papa na biso nyonso. Ozana pembeni na yo na bao bengami bato ya ba renseignement. Soki ba conteneur ekotaka na Katanga pour na kosala rébellion ya ba Katakatanga et que yo oza au courant te, alors ba service de sécurité wana il faut ba démissionner. Ils sont démissionnaires. Soki ekotaka donc ekotaka na complicité ya ANER service au bengi demiap lelo to benga DSF. Il faut ba yo so ba démissionner. Rapport nini oyo zali nango président de la République. Oyo ba ko benga ba combattant. Soki ozana besoin ya ko sunga président de la République. Zonga na mboka oyo place biso nyonso tozobunda. Ngai nazali oyo congolais na ko sunga président de la République. Nazana mboka ya Katanga. Confiance oyo cher président nanga national Jantini Mingobila Mbaka na maboko na ye pembeni na plume na ye ya secrétaire général Charles Mbutamutu confiance oba ko pesa po bayebi leadership nanga na province ya Okatanga. Ngai nazali congolais mamelo komona passeport na ngai. Passeport oyo epesami na ngai depuis le 5 décembre 2016. Na lolenge ya musala langa na bimambo kate. Passeport est vide hein, ba papier est vide. Na bimambo kate, voilà un nationaliste. Depuis 2016. Depuis 2016 na bimambo kate, je pense que régisseur a kozwa passeport na ngai vide. Soki botoni na ministère na biso ya affaires étrangères, bokomona ki na sali déjà demande ya passeport mususu. Botala na ba rapport na ba expiré déjà. Expiré déjà. Et bimi pe déjà, naza déjà na kozwa déjà passeport mususu. Investigation, réquisition d'informations, oyo boko sala na immigration, boko mona ke na bimamboka te. Pas d'entrée, pas d'entrée, pas de sortie. Cela veut dire que en tant que Congolais, pour na kosunga président de la République, eza kotikala na mboka oyo. Na kosunga jeunesse makasi. Témoignage ezali, ngai moko nazali présent. Biso onde to kosunga président ezato vandi na poto batindeli yo moi biso to benga bitoyo makayabu na biso poto ebike balingaka yango. Allez olobi obandi koloba eloko yo ozo maîtriser te sans avoir investigué. Olobi osali ba diffamation ou eza ba imputation dédommageable. Ye atanga sikoyo source ya information na ye eza nani? Mike Birindwa Akatio Maloba s'il te plaît. Mwana mboka ba au cadre bali belé ya CP na kati ya Okatanga zali yo moko tete kuto déjà soki otali na présentation ali vice-président fédéral c'est que ali pe na président fédéral o ali kuna na kati ya Okatanga po na compte ya ACP mais mwana mboka po na nini acharnement kaka nde yo moko lobaki po na nini ekosala makaka epai na yo c'est que Roger d'une part a ko détenir ba information sur pourquoi seulement vous. Merci Mamelo. D'ailleurs, en passant, na kopé sambote na président langa fédéral Serge Magoma. Roger Azali Mutoyo Azakaka kaka ninga lobi makelele. Biso to benga makelele ya wenze. Ngayo nazali leader ya opinion. Nazali leader ya jeunesse na Okatanga. Nasali ebele. Nazali na ba structure ya ba encadrement ya jeunesse o ba ko benga code bar loisir. Na kati yango na sunga ebele bazwa misala, na sunga ebele na ba conseil, na sunga ebele na moi 10 francs na oya zangi. Lelo na lobby na maelo na tanga kilasi économiste et juriste, maelo na ya nango na salango na kene nango pona ko sunga président de la République naza na silo na parti politique. Bango moko bayebi oyo ba moni na kati na ngai po ba attaquer ngai. Eko uto be na parti na moko te, obe na bino moko te na kati ya union sacrée. Nandimite. E imoto ya libanda. Nandimite. Owelela na ye nini? Oyebaki avant tote. Oyebaki Roger avant tote. Ngai mbala liboso na mona muto oyo kaka. Moto abimi na ye kaka photo na yo atia bandi koloba. Na kenda potote
poto lo bakina kutana na ye quelque part mbala liboso na mona ye biso na kasi Roger ava koma mwana poto aki na pa na biso na ya DCT na yeba ete tokutana ta na nzela te na yebi ata muto moko te o ya yebi kaka yende il faut yebisa président de la république e uti wapi makambo Fachi e ina bato te na sima ba main noire ba komi ebele na makambo comprendre jeunesse o tozali nango président de la république nazana problème na ba ene na ngai te tozana problème na ba ene te po tokoma boye po toyokaka ba ene po tokoma boye po tovandaka na ba kolo ba kopesa biso ba conseil toza toujours na besoin na bango mais lelo jeunesse ekomata lelo ba idée ya sike koya biso yo toza ba o toponami tokende liboso to accompagner président de la république na mayele pe na mosala tokosunga président de la république na mosala na mayele to yali nango bayebi pourquoi ba ko viser telle personne peut-être lelo ya ngai lobi ko yokape fédéral nanga titulaire pour na mosala tokosala na président de la république. Alliance des Congolais progressistes toza parti au tobengi de gauche les social-démocrates. Toza wana pona ko protéger pe ko sunga président de la république ko accompagner na justice sociale. Discrimination ya la te bato bazala elongo union nde ko lukana na mboka oyo. Oyo ba viser ngai ezapo ba décourager. Maintenant ko yebisa Roger Sunga président de la République. Ba déstabiliser politiquement. Effectivement. On a nini po be o réunisaka jeunesse si kamo ko sala ka ba plein ou comment? Nako sunga na sala ka ba plein bilili yali. Bala simoye la biso bilili. Bilili yali nako vanter yango te mais il faut naloba yango e yali. Président de la République azana besoin na biso. L'objectif na biso na CP ezapo to faire réélire président Fachi Beton na 2023. Nous avons la possibilité et nous nous battons pour lobby to zala au moins to zala force politique yaliboso. IDPS yemoko akosunga président de la République te. Il faut balier nde babiso. Balier wana eza ba jeunesse oyo. Jeunesse o tozana na makila, tozana na makasi, na ba idée bakoyoka rabiso et c'est pelisi ebelete. Mais nakolemba te mamelo. Toko continuer nakobunda pour président de la République, Azwa toujours soutien Nabiso total à 100%. Mais moi, l'amboka Mike, Outako Ndeko Roger, comme il a dit, les combattants de Makelele, Tangwa Sala qui vidéo wana, démarche nini, Oyosio Sala, Rubite, nga Mike Birindwa, na ko reconnaître en côté, je ne connais pas Roger, et l'oko ebimika kabo brou, et kiti, batie photo na yo, batie kombo na yo, malgré tout, c'est mal écrit, mais démarche nini Oyosio Sala, Oye Bata, moi l'amboka Roger, Ali na pays nini précisément, Ali na Europe, Ali na Amérique, na continent nini Oyeba, et puis on lukata numéro na ko tuna me, moi la mai, ngai Congolais, yo Congolais, à faire aux yeux en wapi. Merci Mamelo. En tant que Congolais, Mouto ayebi ko. To vimba na ona mupandi na obinga na oyaka ko tumba na télévision. Voilà. En tant que Congolais, Mouto atangi kelasi ya malamu juriste na kosenga bo comprendre ngai na boye. Tant Mouto ko loba mabe, démarche ya liboso na répondre yo na yaki komona président procureur général na cour de cassation pour nous déposer plainte nangai contre Roger non autrement identifié. Na sengi na ye na maboko ya leta. Moto ya kofunda ngai, moto ya lobi mabe na kombo na ngai. Moto ya kokomisa ngai on dirait ennemi de la nation. Importer les armes eza infraction monene. Baronku babi conteneur. Conteneur ya mandoki. Yango na lobaki Liboso, c'est que ma service sécuritaire, il faut pas démissionner. M23 dehors, yoko bomba mandoki mwana mboka. Et côté là, wapi. Misa les osala mamunene malamu na frontière. Vraiment, mamelo mkoloko beta tout na Lubumbashi na komemona ba frontière, otala ndenge musale ko salama. Mboko yo ba service ezosala. Nayaki na moni procureur plainte na ngai ezali. Depuis le 22 septembre on a déposé qui plainte na ngai contre Roger. Ndebongo moto oya maele ya salaka. Que les juristes, que la loi puisse tirer des conséquences.
ngai na ye ngai yo na mema mindoki wapi ya fundi ngai procureur yonde garant de la loi tuna muto yo interpeller ye ba dénonciation au sali yo aux information wapi parce que muto yo alobi aza mwana ya mboka ayebi makambo wala yo ziba information wapi atangela biso ye ko alisko na mikili ya poto procédure ko la ni procureur général ayebi procédure na droit tozana o babenga ka réquisition d'information le procureur général a la possibilité et le pouvoir ya komona par exemple réseau de télécommunications vidéo ndenge koti baza la technologie lelo tozana antique technologie est tellement approfondie pe makasi ke bayeba vidéo oyo ya liboso ekotaki na téléphone ya nani provenance babenga kango ba adresse IP tout ça bango bayebi le procureur général de la République peut saisir ces institutions là pour ba pesa information yango na bande sous procureur général de la République plainte na ngai eze pa na yo e umeli. Déjà, depuis le 22. Aujourd'hui, nous sommes le 29. Moi, Namboka, aza accusé à tort et à travers. Moussala et Salama, ba raison na botanga te pour la publicité na bangote bazali, ba sala Moussala réquisition na yo ba répondre yo et outil wapi pour nazala na kétide pe. Maintenant obanga te parce que président de la République toza na elongo. Yanga Moussala na kotika te. Nayebi ke service na ye sala déjà musala rapport ezali na auditorat supérieur ya Katanga basala rapport balobi oyo ezabiloba loba mais etokosuka wana te na ye ezabiloba loba ok na sepeli batu ba moni bilili kasi bo changa na sécurité et puis bo lukelanga kasi mutu wana alobi biloko opulani parce que la loi la constitution veut que gouvernement il faut sécuriser la population nyonso o nyonso alobi ya lokuta afingi mutu il faut ya ko se justifier yango na yaki pa ya procureur général de la République plainte nanga ezali na kozela suite tokozwa conclusion na ye. C'est vrai, la justice il faut asala musala na ye ndongo utikoloba tout à l'heure procureur général de la République Mokanda écoute déjà et pas inayo à Lilikolo mais ça depuis le 22 septembre vous avez dit aujourd'hui jour pour jour 7 jours normalement il faut que l'ukapenza solution pour la situation mais bisabiso dans nos vidéos ango et salama kino mokoloni vidéo oyo et salami ngai na moni yango muto liboso atindelinga ngo si je m'abuse pas ezalaki le 19 septembre moto aliboso atindelinga na komona eta to moni yo boye ba benginga na Canada oya benginga na Kinshasa partout na depuis le 12 hein? Depuis le 19 septembre le 19 nde kota ki pe na ba téléphone nde ngai na panzaki quoi voilà nde nga na zaki saisi oya bengi to moni boye oh lobi oye commissaire na ya na mona procureur général de la République et puis na fongola président de la République à comprendre que baoyo bakozo ba information soit disant pour na kosungaye basala ka musala te bako lukaka peut-être bazwa moins 10 francs moins 20 francs kosunga président de la République eza oyo eza ko lakisa ke muto yo ba information ebele apesaka ezala ka lokuta ba service ya ba sécurité mamelo musala ya sécurité senga ka moyen et je sais que le président de la République met beaucoup de moyens à la disposition de ba service ya sécurité. Kozobango tan na ba information ya lokuta muto wana il faut akangama Roger il faut même akangama nanu po akokosa ka République parce que même na niveau ya mibeko balobi oyo azoloba baloba ya lokuta devant un officier ya ministère public il faut nanu akangama pe mibeko eza clair ye apesi ba information ya lokuta tina kotanga ko s'adresser na président de la République et koki ko continuer boyete akokosa la combien de personnes ba innocent de justice oyo toboyi nde oyo président de la République aboya alobi l'équité l'équilibre discrimination ezalate totika justice ezala impartial président de la République aboya biloko ya kotanga ngai le combattant toboyi te il faut kosunga président de la République mais na ba information ya solo yango na ye na bosolo pona ye aloba pe solo toyeba nani moto ya solo nani alinga sunga président de la République na nani alingi ko sunga ete biso toza ba idée oyo ya toza ba oyo ba yena ba idée ya sika toza ba oyo bazana force
aya tosangana nde awa tosunga président de la république akolia mbala na poto atondi biso tozawa to otambola makolo tozokende na bazamba mamelo ngai na vandi na province ya Katanga na ebi pasi ya bakatange na tangi wana nazana ba collègue ebele tosisi ba kilasi na bandi pe musala na ngai kaka na Katanga na lakisi bino na bimamboka te na ebi les social oyo population za nango besoin na Katanga nazali na ba œuvre caritative ebele na sali na moi 10 fois na zwaka na musala na ngai nazali na fondation na ngai oyo babengi FMB Fondation Mike Birindwa na kosungaka ebele na kosungaka ba mama ya ba oyo babengi ba 3e âge na kosungaka bana oyo baza ba ofele na kendaka na ba ofelina no sungaka ba mama bakangami na ba no banda yango bandakala to kala tango tiema ko na bandakala bilili ezali avant ta ACP na objectif nini ya kolonga maponomi na 2023 avant ta 2023 ba oyo bayebi structure code bar na kati ya Katanga eza ya munene na banda yango kala c'est par l'éducation que j'ai reçu c'est par les soucis de la population oyo nga na vandi na mboko na yebi pasi ya congolais moko na moko na yebi na lobaki te na lie biso mama na biso mabelo azaka kosala biso boye soki to vandi alambi biloko soki mopaya ye ifa pesa na mopaya tozaka kolela mama pona ni biso tolena nto pesa ayesi biso botika ya lia akende to kanisa ka zaka kosala biso mabe mais acha biso eloko moko na motema oyo babengi bolingo l'amour du prochain nde etinda ngai nasala ba structure wana naza na financement extérieur ata moko te nakosala na oyo nazwaka na musala na ngai en tant que déclarant en douane je maîtrise la législation douanière naza wana pona kosunga ba opérateur économique ba okotisaka biloko na respect na ba normes ba conditions oyo gouvernement etie en place lelo yo na kosunga population na lobité na kene nango na politique na kosunga pe président de la république parce que yé na souci azana ngo ya population social oyo ya azalaka nango ngai pe na social na azalaka nango vision na ye ezokumba mana Jantiningo bila mbaka alobi to continuer kaka to sunga président yo ndeko Mike na moni yo ozalaka déjà na ba initiative wana na moni ke bolingo wana lelo na ba institution ya mboka okosunga malangu mais oyo ba kosunga président de la république na mosika na makambo ya lokuta président de la république afongola miso na bao bazana ye pembeni ba fongola miso pona ko interpeller bato oyo eza distraction eza kosunga présidenté monsieur le procureur général réquisition na sunga biso bato ya boye il faut na éviter ceux qui ba technicien minene ba yebi na mboka ndenge nini ko bloquer bango ata parce que eza distraction tous en a besoin to kine na ba élection tous en a besoin to pona mapona kosunga population ils en a pas si ils en a besoin de distraction oyote. Voilà, merci beaucoup, c'est bien dit Mike Birindwa to komi penza na suka ya masona biso avant to kabwana mwana mboka Mike yebisa biso na no boni état de santé ya ACP Alliance des Congolais progressistes na ngambo ya Okatanga kuna. Merci Mamelo. ACP na niveau ya Okatanga santé nango santé na ye ezali malamu. Ezali malamu pona nini? Mosala to kosala na province ya Okatanga ensemble fédération mobimba na fédéral na biso titulaire bokomona que population tango topesi bango idéologie à partir na biso totalisi bango soutien tozalango na président de la république na ba réalisation déjà sali ya minene population eye en masse na province ya Okatanga force politique mongote eleki ACP parce que bakambi baebi ko sala mosala totalisi bango lelo yo objectif na biso ezali to conduire président de la république na ba élection et a gagné yango santé ya parti na biso eza malamu to sala vraiment mosala na biso ndenge longo bani boko bilengela pe pona maponomia po ba mususu ba ko hésiter nano ba ko traîner nano ba pas mais to komona mwana mboka Kadima a rassuré la tenue des élections dans les délais constitutionnels. Le chef de l'État aussi, devant les journalistes, les médias, Bapaya a rassuré, puis à l'objet, il y aura bel et bien élection. Binope beaucoup milengela,
na yebi ete boye na union sacrée bosi bo afité ba arme na bino biso to banda ko milengela kala président li sorti officiel mikolo leki mingi te kala onini bino bo aki ko milengela kala eza ata lobite ata 3 jours 4 jours eza kala yango tango na ko ba boule ya ba ONG na ba Asbel ya ki déjà milengela pona mapolo ya 2023 wana eza 5 ans to ko beta siffler na okatanga mai ka bimi de 5 ans Mamelo, président de la République, aza oya bunda pona ba élection et salama na mboka o bomona. Ba glissement ezalaka fachi beton abunda pour que moto akokamba mboka azala oya ponami na population. Lelo biso to sala jamais le contraire ya oyo tozaka koluka. S'il faut atato sala élection qui na ba papier na maboko manuel de accompagner le président de la République. Objectif est ça, l'élection est à la tenue et n'a pas condition nyonso, n'a pas fin fond, il y a République démocratique du Congo, élection et collègue. Voilà, c'est bien dit pour Mike Birindwa, il y aura bel et bien élection à Télémi au B, à s'accrocher au B. Namaloba, il y a Mwalamboka, le numéro 1 de la CENI, Denis Kadima Kazadi, ainsi que le message du chef de l'État, Bandeko Balandi, Bino Baibo Kota la Bisopena, Namikili Abapaya, Boko Landa Bisopena, Okatanga, Boali Nalomami, Boali Bisika Banso, Bozwami na Maniema, na Congo Central, Bisika Banso, Bozali, na Otuele, Bisiko Bozwami na Kasai, na Équateur, Bisiko Bozali na Kisangani, Bandeko Balandi, Mwalamboka Mike Birindwa alobi ali infiltré te ali Rwandais te bokendo lukaba Rwandais kuna na Bunagana ya ali Rwandais te ali pe motoyo a importaka ba conteneur d'armes te tomoni Mwalamboka Roger o azwami na mikili ya poto alobi akotisaka yango na kati ya frontière ya Rivonia akotisaka yango pe na kati ya frontière ya Bukambo mais alobi te ali akuna te a expliquer pe o etali ba origine na ye Asengi au ben la justice, le procureur général de la République, que la justice soit faite, na kati ya dossier o. Moi lamboka Mike Birindwa et Sengo Pendia Isaki ya biso pour que oleka na kati ya bosolo na politique. Mamelo et Sengoza mingi yangai ya kopé sangata ya ko expliquer. Merci Nabino. Voilà, merci beaucoup. Nous allons prendre ces éléments pour que tu recevoir deuxième partie Nabiso ya émission. À Binza Météo, dans la commune de Ngaliema, il s'est déclaré à 3h juste du matin un incendie qui a causé plusieurs dégâts matériels. Ce drame a ravagé plus de 60 agents des fabricants de chaises et 4 maisons d'habitation. C'est à 3h du matin de ce mercredi 28 septembre 2022 qu'un incendie s'est déclaré à Binza Météo dans la commune de Ngaliema. On en compte plus de 60 hangars des fabricants de chaises et 4 maisons d'habitation parties en fumée. Interrogés sur l'origine de cet incendie qui fait état de plusieurs dégâts matériels, les victimes de cette catastrophe se sont exprimées. Bon, bis tout ça, voisin, tout ça quand on a menisé, monte bandé à 3 heures. Tout le monde a poup, monte bandé man coupé na hangar moko. Donc ici na hangar moko directement tout le qui sauvé. Donc moi voisin c'est là qui a les motos zubiso na banda ko belé. To perdre bien matériel et belé. Cause ya moto eza courante. Eza l'air ba menisé, ala ki na hangar, ala ko mela so pe chimbo. À partir de la moto, on a des signaux sur le bout. Côté côté moto, où tu peux te, le moto, tu as moto, maman ça il s'est flammé. Côté moto, où tu éviter non, et bandit n'a pas de chiffon. Après 4 signes de mon exhibition, tu me dis banda vraiment ta ganda comme tu es responsable. D'accord, beaucoup la banane, autant il sa banane, vraiment tous les limakas vraiment. Cependant, la question sur la provenance du fait ayant occasionné cet incendie plonge plusieurs personnes dans la confusion où chacun donne sa version des faits pour le menuisier. Et c'est le câble du courant électrique qui serait à la base de ces drames. Par contre, les habitants du quartier pointent du doigt la fumée qui a tiré son origine d'un hangar de menuisier et dont le fait se répandit sur les autres étalages.